Nabia libala na kindumba nyose sa ekobo moko babongisa moko batike beba. Na yebisa yo ndimanga ko. Ndeni. Yo ngata kindumba ya fo kindumba ya free cop ya ko faciliter ko na pas ba je t'aime. Na yebisi yo pesa ka bisengo moko lokwa marié. Mais wana batike beba moko babongisa pourquoi? Longue durée, courte durée. Mais nyose sa libala. Na zo biso ba piste. Parce que batuming bana ba posa nzoto ke kota na kota batababala. Tanda salaire. Asandeni. Lelo ba jeune bele ba simba babalité. Comment muto abali azana facilité ya konyokola moko ke na bisengo ndira tikati. Ta lelo ba jeune garçon. Pia katolela. Mazana moi ça tiena moi. Kendo tale na poko sorti $50 samedi dimanche. Na bar. Moi si azana ba kaka o kende kilo zo simba te moi na bota mili pas pesate mais moi si déjà mobile déjà ba fantir. Au moins moi si na ça azemi na boti te ba normali na ça te film tu lito ipembe. Donc la réserve pina car ce que tobo ki to bamba yo. Na so biso makama mike. Tala mwana mwasi roza la fiancée na yo. Boza na kisasa bozo solo la nano mwana tali peka libelete. Mais na photo Facebook ça mobile musacha mutambo na poto mutakala sa moninyo nyoso. Azo kanga ba photo ndire mutazo tongola. Talo kofonela wa. Menga umnaka ba 1000 francs manka. Na yebisa yo. Kula cha vivra bongo. Kula lesa ko mutu mo ndire ba laki mazo c'est la lere ko kabonga ke akende biso ba courager. Atebeti na no mona kana maîtrise. Panike sakat oza na mbongo le kole katena otalote. Obenginga na pesimbot. Okabelinga na zu. Obeti kara na tikiyo. Moko bunga te muto ko bonga te na vi bilanda. Wetre batika yo wangongo. Oza si poste na yo nini. Match bandito zo lenga nini yo bolole. Wande fainéant. Et compétent c'est des valeurs. Na oloba na o Dieu m'attend parler. Avant sala makambu ko koselaka nzambe na satana te po sataza kolo masumu nzambe da pese opema bitumba onga na leka sana betela batunga moko témoin o esika musu na kenera na dimanche mwana nganda po na yiba to na kima likabuboye boye mais nzambe azobo manzoto kana ko matongo seka linginga makambo etalingana to arranger nde tozokota buso mapeto bambisa takanga biso makasi na bate ya lelo babi mutuna makolo to bamonika bino eza mfutema nya foje komanga na yaki na nzamba chenga pona ko bonga nanga ba transférer nga lokwa prophétie boniko yo courage yo mtoko sa elanga posa prophétie ngo na vie keba na mwasi ya polo atasa kitoko koche soka boy changer to bina lero kitoko tene bombo na ndabo bomba ba défaut na nga polo kumu na ngetika la partout tana sanga me ba pesa nga valeur kama mikolo. Mais c'est pas facile à mukilalo d'avoir une femme comme ça. Ni aliaka mutu soko koche bien ba ko sakane na zo ba kanto simba kisi. Amoni jigi na pesa sekaka akosa su mutute yeba makamalo ndeko ekoko dala agence ya solo PSU oyo koki kotinda mbongo na yo pe koli na yo ekomi joli kitoko pe ozwi yango yo agence transmaritime Luanda Kinshasa oyo ya PSU Lumbela miti service le patron en France Suisse makila ba patron awa masolo ezali mobimba na agence transmaritime Luanda Kinshasa bazali kosala ba transfert ya ba mbongo montagnioso na prix mukie pe kotinda bakoli basalaka pe vente ya occasion d'Europe Suisse na Luanda bairo oji ayenda awa na transmartine bapesi pe lisusu possibilité ya paiement na Europe donc ndeko aponi na Luanda bafuti na poto oza mobimba soki ozali na besoin na bango okoki kozwa bango na ba numéro ya téléphone oyo 0041 77 556 03 48 siège na bango ezwami na Suisse Paris Lyon voisin ya Suisse non c'est trop fort awa na agence transmaritime Luanda Kinshasa oyo ya PH Lumbela miti service mosala esalema kitoko wa moyen temps po bango professionnalisme nde efandi awa eyokani Michael Okamba,
Michael Okamba, Michael Okamba. Au Monitigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bienvenue chez Haïdor Show, fidèles internautes, vous qui nous suivez partout à travers le monde de votre émission Haïdor Show. Une émission qui est présentée par moi-même, votre Haïdor Bokola, les Brésiliens. Nous sommes bel et bien en RDC, précisément dans la capitale de Kinshasa. Ici, plutôt les Gabon, sous ce séjour en Nord, comme d'habitude. J'ai un grand réel plaisir aujourd'hui de recevoir pour vous un homme dédié, un motivateur, si je peux dire. Mingo Bagaïdor Bokola, où il y a un bel star, où il y a un bel comédien, où il y a un bel musicien, où il y a un bel pasteur, où il y a un bel singara. Mais nous allons aussi, il y a cet homme qui est tellement aimé, au Bolingara tellement trop motivé à Bisso, sans te payer 100 francs, parce que nous allons dans tout le monde. Après, ça a courage spirituellement, physiquement. Il y a le temps qui est de jeunes et pourquoi pas aussi le temps qui est des humains. Il répond au nom du pasteur John. Avec lui, nous allons un peu entretenir, moi, j'ai mon gros social, aux autres concernés, nous les Congolais, pour ne pas seulement dire ceux qui vivent en RDC, mais ceux qui vivent partout à travers le monde de la diaspora. Et on va Congo, Kinshasa. Derrière la caméra, il s'appelle Richard Etessa. Déjà comme ça, je dis un grand merci à tous les gens qui les Brésiliens. Vous êtes Africa Elengi TV chez mon frère Michael Okamba. Pourquoi pas aussi dans Haïdor Média Télévision. Nous sommes Afrique du Sud. Comprenez que nous sommes encore une fois dans Katia, Kinshasa, Mabele, Sika Baton, Bakunda, Mutolo, pardon. Si Richard Etessa est prêt ou d'accord avec moi, on peut déjà nous ouvrir le champ pour recevoir pour vous notre invité d'aujourd'hui. Il répond au nom de Pasteur John, à qui j'ai l'honneur aujourd'hui de le recevoir dans mon plateau. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Et il y a un fan il y a moins 1 heure, moins 30, moins 40 minutes, il y a Royoka, Maramo Zoloba, partout, surtout en Afrique du Sud, en Johannesburg, partout à travers le monde. Un message de bande de connaissances, ça va de l'émission. Là, tout fort. Vraiment, tout là, c'est base. Donc, moni, quand l'école est pour comme ça directeur, autant que pour comme ça baban, quand autant que pour ça maïe, comme ça mutu na vie. Tout là, peut-être ça pour na mutu na mutu luka place au bimisi là, et on décortiquer et puis ça y valeur, na respect de PC. Donc, tout là, peut-être ça le rôle dame, bouchon, est-ce que vous avez dit que le premier bouchon à dame, il m'a victime pour nous ça veut dire privilège de gagner dame. Comment vous avez ta dame, ça on a bouchon, mais vous avez posé au Yokanga. Je vais vous tuninga. Vie est le rôle la dame. Dame est ça, Mukili. Ba bouchon de kolom qui la loko tibiso. Ceux qui déjà pour nous, na kati ba bouchon ba pour nous pour battre na mesa dame, c'est que ça déjà parmi ba favori ba pour nous nanza, nanzambe. OK. Habiter ça on comprend. Très bien. Écoute. Quand on a un placement est à l'IOT. Ndenge kolo bouchon simbali bino ndenga tandeli bino na place à terre na terrain attaque sima tout et petit favori que 20 bouchons au ba organiser équipe nanga ba bangoyo na kati ba bouchon et na ministre so ba sa victime ba lia makapo na kopesa banga privilège ba organiser équipe. OK. Ce qui na famille de quoi kufa oui et makamonzam au moment que il était manquant na vie titulaire assisi nchika adae Foti nangate o chamana ki liboso liamana ngana kokota dam ezana misusu bakena na dam bakangama na coin po abima na coin fo moka kota dam sa manevre pa bimisa ye e bele ba rupa fi bana ba famille soki obomi nzoto pozwa to kosunga ye te OK azana na vie mais akangama lokwa boucher na kwa ya dam na te so comprendre ba périmètre merci. Or, si vous avez un dame Zoua, et puis vous avez vie favorisée, mais exacté. Quelle est la vie? Vous avez place dans ça. Vous sous-estimez que vous avez un voyouté. Vous avez un plan de guerre à Colombo qui est un challenge à calculer, c'est le plan.
na koya na libu mwa famille wana na zelo ni na bango me makamna nge kipe famille te mère na bisa ko inanga bien na bota mwana foyu famille nanga banda bakokoti lelo bentelo na bentelo mwana ya bolole ya foyu za bilonga biso mauti wa wapi sere mobala ko ksembonga libala te musu babala na alliance mais mwana na ndenge na ye na bimi na canal nzela na bino mais na ba projet jamba te mais ko tupesa bino fika kaka keba yo. Vous comprenez? Très bien. Na na seva manquant objectif ka résultat. Yo ko calculer la boy ba biso. Ba challenger ba 0 article 1. Aya mundia. Oui mundia. Mundia l'axé. Yo comme mundia. Donc oh c'est qui? Et am no ni d'abord mundia. Mundia za lingala me ba terme laïque. Ah. Mundia l'axé le kosa quartier. Yo ça partout. Na quartier na za lo ko petit bitinda banda kunyo. Non so pone kolo. Mais peut-être ça on comprend. Très bien. Na za ba petit bitolo ataba teki lo pangu to longo ngana kendanga na quartier ngo te. Na ko defa me ko la on dirait genre ba prêter na ba ganga ba Milan ba Lazio. Donc il on allait pas ça on comprend. Yo ko la bi bamba boy. Yo la te bilamba ba ninga ba lati ba lembiti ba pesi yo. Na ko kanisa mawana bo mona teke tia zo lata ba zo tina maseka za manka. Faux plan. Yo kanga bien ba tu pèse ba ko esi idée. Bo sambela nzambe bo za na technique ko honorer tous les moutons zo respirer so ka kufiter. Erreur na bino boke église ba favoriser bato ba na avantage ko tanga ba ba désavantage ba choli. Bato ba commune kitoko résultat. Bato ba commune manka disqualifié. Bino nde bo juger match selon Varese. To ebi bale mais to na faux Varese. To bi machin champion ça prime. Tu as fait prime ko l'équipe. Yo kanga. Lelo na vie. Ceux qui ba monika ka mutu fi ya boti bana mi bale misa. Eh pona fi ebe yanganité. À quoi il a faux pour qui te connaît tini mi bali ba ya mais na 4 matchs ko ta ba résultat négatif. Yo kanga. Premier négatif fi e moko ko la fautif na ye. Ma bambel lisuma na mfu envoûtement. Ana kitoko mais soko linge bo fandi caractère mabe est-ce qu'on voute mais zawana exacté o mangaka mibali ata mbongo le kanga na ko mena nayo jamais lala na nyoka ata na chambre munene ko banga ko nimba moi cha munoko mabe habite écoute très bien Pasteur John, merci beaucoup, comprenez. Votre façon de parler et motiver à Bisso. Le logo Pasteur John, avant au voyager, nous avons surpris par Magui, nous avons Congo, mais tout le monde a Pasteur John, Liban, Mboka, où ils ont tellement un motivateur. Et les gens étaient surpris de voir au Comessigo, tu vas arriver à répéter comment, si je peux dire, j'utilise le terme. Mais il y a Europe, il y a Paris, mais Pasteur John a KIP à Zongi. Qu'est-ce qui a poussé que ok, si tout le monde a gagné à vie, mais au pas une année au retourner au Congo, au pays. C'est par rapport à quoi? Mon niveau pas si bien. C'est aussi chaque mouton muta salama na ndenge salamele yo kanga bien. Na lula poto depuis kala. Na ju chance à okende pe na ke. Na lingaki pe ko tika neti batutu. O ayebi na mika kipe. Mais na tali conjoncture na ndenge sengi na ba dire. Et l'excellanga ta déjà na ndenge déjà côté de terrain déjà ça n'attend. Tala joueur en forme. Pour que le championnat Mindelo, tout un document na atika na 2 ans pour tout ça soka zaki légal ba teka bien. Or championnat na ki ça et mon ça repena mi so ba ya batu. Andimia so nga beta championnat na tala joueur à Mazembe par exemple. Est-ce qu'on refait Milan? Il y a pas peu près. Milan le qui na moi budget. Mais ba on tu va na qualité confortement moko. Nga selonga na musa na sala kandenge bino boye li peso bima na parmi po mutabe singa na potote mbongo na nga monde sel singa makamna ko poto o invitation mutaselenga ya kipe yango moni tout peso keneka na fefe relaxa ba o balinga ko sous-estimer ba ninga pa comme en Europe ke vie eza zéro nga na ke na zonge changer nga te vie nzambe na pambolaka koyeba ko bonga ne pas dire ko za na camion ndako mutu kande ba peso valeur o ko za na bilamba cher. Mais vous avez 5 ans par rapport à l'amba tombe là bacholaka mais simba nga malamu habite ça vous comprendre si cause à la laisse n'est pas dit que chaka moi c'est une alliance ndebe libandi de kimia te na ko benga moi si ya to fan bogo sekanga c'est capacité à rendement nga manka naza age moko na bino te to na le kabino na mbula mais bonga vanga mais na misu boko pilenga pour botonde ba promesse nyonso mais nga na manka na nga naza na laisse na ndako ko le kabino batambongo mais moi tala na lo makambo yo kanga soki tende ba bola bazaka ne sengote naza mokele limena mozangite po na soka ko comme sanga lobby nazanga ne mbongo ebelo mo pesa nga concurrence ke aye filité asombi carte mais ko comme atongo ko futela na lalaka est-ce que ko na litoko et puis ça bando to mabe po la netoko
Kola ne poche ni bandoto ba angelou. Na pesa bino pe témoignage. Alors quelles sont les réalités au côté mettre na poto peut-être au conseil ba jeune no ba. Réalité ça que mukile abia soko yoka problème na ngeza boy. Muto alenga ye mokote. Un koya na nganga te na senga. Ba changa ko cha. Na te so comprendre. Na zo biso vérité. To vivre le quoi bato ba animé ba on na Nintendo. Jouer à Nintendo. Soka tchebia chimite. Eza na maboko ya muto amanyaki na tinda beta chimite. So zo comprendre. To vivre kwa na Nintendo ba bushaka ngana selo mutachanga na muki. Ebeto li bakuto te ningi ko longola tala. Lelo nde toza kombe ba kufi yo yebite kombe ba bota million nga to yebite. Siko par ningi ko bima faute pour moninga manka net na bebsi mukili mobimba. So zo comprendre. Donc moninga tikela nganga. Na lenga ka te po na bida calcul que na ya karo adam. Na respecter pression ngana za. Ceux qui balenga na pesa faire na baninga. So na kangami na ko kota de mo sofenga. So po quotidien muté ko matela te. Makama ça passé. Tala na olba no makama mikende konanga. Okotika la kolinga matata bobote likioti na 100. Kolo mukila sala biso tuna satana malinga mandam. Bongo yo. Na olba no ba vérité. Cheke bonina non pe puis soko bongite. Kokota na ba sentiment ko bimisa faire kosunga ba tout est que pour maweleka yo. Okokwa na mpusala pun. Habité sur ce point. Parce que j'en ai un peu de tout est masqué si quand tout selon moi quelques minutes. Tout le monde va nous savoir un moment où installer l'orage partout, ni ni salité. Et dans cette chanson, les gens ont référé aussi beaucoup plus par rapport à la jeunesse, c'est un rôle bas. Que tant au bini ni salité de ça veut dire qu'on a presque tout fait. On est maintenant sincère aux amis, il va fatiguer parce que charge comme il y a gouvernement, yo étant un homme intellectuel, au groupe ça un point de vue par rapport à la chanson ni ni salité. Chanson na ba sale bimi nango bien. Nga mélodie tende ko sala ke makambo changer na pays. Ko sekali kambuto ko kumisa ngo bongisa makambute. Omoninga na ba no makamamike so koti na idéologie na nga o sentir ko sala la style wa. Un na yeba ka makambo a pays te mena na pays yo. Yo kanga. Un na boya ko kota pour kota nga souci. Na revendiquer droit nanga comme si Lumumba tanga senga lipanda pa mindele yango ebomisa ye. Na senga indépendant nanga na kacha Congo menaka congolais. Na lukela kanga comme si naza na Tchad na Gemena na zo bomanda to pa ina ngebi ebima. Ngande ngoza soko chenga na TV pona tala film bimisika utininga na lala. Yo kanga. Mais soko bimisinga na tongo pona kopa te sali 4 jours na konimba te pona na simi mbongo te pour comprendre pesinga na za. Pona bike ngao na kosimbisa nga nani na bashi ba 60 ans. Loko makile na maeza na katela nga moko corner. Bocho langa bo comprendre te mena suka sachet bima ko pesa nga raison. Soko je mama kamna lo bawa. Kolo mokila to sambelité soko za tako biko force te mbamba afungola ba porte. Mais ba koso po bonga kende lo sambo. Non. Non ke lo sambo po nzamba ya mbanga na kota lo la batela nga na batilo na ibite na bakana nga erupé. Mais ko lia na nga itali nzambe ta. Asa c'est na partie A. Tina se yo kanga bien. Bate ya bino vérité. Bato akala bakutana kana ba anji fara mais bon mengo na bango ba kota ka doute. Est-ce que anji zaki asolo to lokuta po moneka mingai. Bongo yo mona anji te ba transfert ko bonga na masolo comme document. Ondi mengo po yembo komi goy. To kenda na za mutu mukila te okoyeba. Ete. Ke bana facture kanga na embouteillage ko se kango tato pisani makolo mulai. Tant ba ko fungola ko doubler yo e bele ba kamine ba embouteillage. Omona ba se comme tu na cercueil. Ko zo tala fandanye. Palmarès goyeba na temena suka goyeba place makambo eza ndeko na fungolo vrai au magnifique même na ba famille so comme na difficulté chebino mo ba kolingi lo likita pe ba sali faux yango moni ko bimisa ba projet na hotel qui parti que ce soit même chebino na mona mwana mobala na moi ça tike na famille mais quand la famille ba tindiri ba le panzana famille na mo propre ba comme tonga moi si ba bimisa ba faute mobile ya kala ya zo kansa ba training nga wapi njoko ba piri ba teki ye jida ba beleti na ba famille. Très important. Maman no propre. Lingaye. Mais keba. Ego indape. Ah maman na yo. Na lebiso na biko boya mama te. Lingaye makasi. Maman na tasa misala molili. Bundi sa na sa pongi mais na mo ipesa mbongo pasa mama boti yo. Mais na zebiso pe kaka yo. Okoza na bambonga mike. Au pire moi ça so mama bigudi. Na maela moi sinenga sa ba technique kaka mama boto pa tela bi comment moi ça zo renyo lekanga. Diabo ekoti. Soko boye te ngapena ko kimia te soko boye langa moi si na problème nini beaucoup te ne mama be te soko checker bien ba la mo mama sala yo o rembourser te o so bongisa moi si na miso baboti na yo ego inda soko nge bongisa moi si meme na kubatama amoko se pesa ka mama na moi si ba ko lo ko ba mbanda pa ba kenenzela mo ko mate ko so wapi
so yo kinga sagesse à l'école mais parce que le vague zo régner le ba fille au monde ba mariage na ko ba biso chaîne le monde ba chaîne ba bala na ba âge avant le ndenge singa bala na ba jeune avant mais c'est pas en avant wana za ko bala na te ba posa nzote tini mo ba kendo ko mibali na ba avant te ba religieux vraiment na bia libala na kindumba nyose sa ekobo moko ba bongisa moko ba tikebe ba non yebisa yo ndimanga ko ndeni yo ngata kindumba ya frécop ya ko faciliter ko na pas ça ba je t'aime na yebisi yo pesa ka bisengo moko lokwa marié mais wana ba tikebe ba moko ba bongisa pourquoi longue durée courte durée mais nyose sa libala na zo biso ba piste parce que batuming bana ba posa nzoto ke kota na kota ba tabala tanda salaire asandeni comprenez c'est pasteur Jean tala na lo ba so comprendre ana posa nzoto akekota na en fait akebala na volonté na akebala na posa nzoto akosi ke saliba libala jonga ne ba posa nzoto yango moninga ba clair soko sana ba posa nzoto luka 5000 10000 fa kota ba bala bandumba tuna za information ba l'action ba zalaka soko te na ndumba sisi ba posa no simi nzelo okay obebisi mwana ba tute mo sisi marché na ndumba azo sema miteza kama mikumba na bi technique ni ya kolongola to kubo akobota mais yo sana ba posa nzoto luka ndumba kendo talifia quartier bi te petit je t'aime or ye je t'aime makati kande ba ya tu ba bala seki mo bala so bala nga or na kati se ba posa ya nzoto e mebino tina libala tango ko sana na papa tali kenda ki yete ma foi na ba no ba ndimanga tala ona bisa yo libala na ba posa ça différent lelo ba jeune bele ba simba ba balite comment muto abali azana facilité ya ko nyokola moko ke na bisengo ndira tikati tale lo ba jeune garçon pia katolela mazana moi ça tient moi kendo tale na poko sorti $50 samedi dimanche na bar moi si azana ba kaka o kende kilo zo simba te moi na botami li pas pesate mais moi si déjà mobile déjà ba fantir au moins moi si na ça zemina na botite ba normali ma ça te film sur lito ipembeni loko la réserve pina car ce que to boki to bamba oyo et ben mbele ba vivre na j'ai biso ko mabal jamais or bo lingo soko lingi comme loko la ndako ba kangi ba boki fungo le bu e bungi ezate lelo ndimanga tozana ba français ba anglais makambutu mais manka comment ba mama kala na mibala kala batanga te babatela bolingo ti lelo banuna biso to bima wana lelo to yebi mukili mbangu to yebi ebele me boto se ko bana nezate na so biso makama mike tala mwana mwasi roza la fiancée na yo bozana kisasa bozo solola nano mwana tali peka libele te mais na photo Facebook ya mobile musacha mutambo na poto mutakala sa moninyo nyoso azokanga ba photo ndire mutazo tongola talo koponela wa menga na ba 1000 francs manka na yebisa yo c'est très fort ndi manga makamna choko yebisala ona lo bano vérité lelo yo omoni satan azakolo masumu mais makamusu satan salaka etali nani te makamusu satan talaka etali balaba nini tout salaka etali nani te makamusu satan zo sala etali ko baba ngoni etali etali satate po satan zakolo masumu biso to kwai na ba danger mon frère na oloba na o Dieu m'attend parler avant sala makambu ko koselaka nzambe na satana te po satan zakolo masumu nzambe da pesi opema bitumba onga na leka sana betela batunga moko témoin o esika musu na kenera na bima suma na nganda po na iba to na kima likabuboye boye mais nzamba zobo manzeto kana ko matongo seka linginga makambo etalingana to arranger nde tozokota buso mapeto bambisa takanga biso makasi na bate ya lelo babi mutuna makolo to bamonika bino eza mfutema nya foge komanga na yaki na nzamba chenga pona ko bonga na ngaba transferenga lokwa prophétie boniko yo courage yo mtoko sa elanga posa prophétie yango bate ya bino bien tala so yo kinga o compagne de vie ndeko omoni courage nango au signe makamusu so ko betel bato ko piquer crise et comme ça c'est ndengo ça tout le monde faut signer na ta courage kana muselekete tala muselekete oyo na bandeni tala muselekete amoni bino bofandi azoleka ko batama omona muselekete bonboleka akimi bonboleka abangi bobengene soko to bani tala mfutema azoya ko ni nzela nanga kopi bokangi na sala nini tangu nzale zoma tape ko sinya muselekete zoma e mata omona ari mobale kibinomba mbang okimsini balo nasa ko ya soki boboma na keka ko teli panange mo nyama muselekete zanga mission alola masinyo ya leka bongo yo nanga
pose courage okota na transformation ndeko na loba pardon bato bakamusi mukile za kisite nyonso eza courage okota na esprit ya copie andimia chola maseka mais cause réelle ozo bomba ezala opesa nga raison soko mitiki osamba te qui me peut comme il y a trop de ça les problèmes ya copie eza te mais keno tale bele bana basina bana bazana bakom makara compagnie te bazoliesa bango ya na autre vérité tambola partout mona mututo so vivre bana pe basobenga papa mais papa ça makara compagnie ta tombola pe bana mona babi papa solo yeyo moi si pour que tu lito ya boya bité mobile nanga na linganga mingi po ba besoin nanga zo kokisa tala mobile ngo bambonga biba mondre mbonga so bambana kola nze ya nzete mais moi ça so ko ele mayanga nazo pesa ba périmètre oyebi nde piste te oye terrain moza yenga bale matemacho kicho bima ngunda obosenga changement ça babuka oyo bolole na terrain waya oye wapi maintenant passage Jean na lingi tout comprenez vous êtes vraiment un motivateur au bateau balinga moi trop par rapport à votre inspiration nangana votre vraie identité quand on parle de pasteur John vous avez un pasteur vous avez na cellule de l'église bien vous avez un jour aussi mais quand on est dans ça na batu ba tala biso cellule yango ndi cellule kendi wa te mama bonzana la maki ba dimanche ma bonzana ngai za ngai ngote ngako ça na suscité kolo mukila binenga zo zo en charge Elias azara na tango akala mutei munene balesaka na corbeau me ba patron bazalaka ngana za mosala nzambe te soki mo lokume monene mando kosela nzamba pamboli nganja na ko sala ki mangicité ebele babimi bayebani ba ko sa nzamba pamboli bango te ba komi lokwa miyibe batemanga na nzela ba so skoke mutu batale bena ba domaine nyonso na loba na sabu flatter au moins mtantonga bimi na sombi ndako na zi mutuka na makabeli nga $5,000 intoxica ki mutu moko mona za na mboka bani ko kotela makama ko bangisa soko pesite nzamba ko boma yo mona nani na safira te tala azokam mais o mutu motanga ko mala c'est comme nini pona ko ba zua tant ya ko saliki na TV je suis béni tant bo tande nga saka babi nzamba pambola njonga nde moyi ya escroquer batu watale bele fo ba bénédiction na te offre nga yo monde ba bengisa batu walu nga kendaka kuna usomona nga na mona otenyo comme ça sani comment ngo kabela mbongo tya téléphone filmer bat yo sana bandeko basili passe pop out nanga yo mani ngamu takolekisa okokanga te suka na makambo kuna bandana na bandeko no bazanga pambola bango nyonso simoli ko kabela talibanda na yebi sofre balinga ka ba chantage ndeko na wa peso ba périmètre carré tambola na ville kene ko to ba koka so no ba faire ba sa ba kabela ka bango te point na mona na ba Carrefour ko taminda rouge be ndika pa so le bazoko ya muta tomboli vitre lokwa TV ezate na radio mais na pesa yo ezate mais tant amona TV bengami ale bozo baza combien hôpital maternité babima ba mame bele babima ofele ke otaba na ba mais le nyusu na mutu ebunga OK facilité za na monde ko mukilikuta chao ya facilité te za nyongo osambel telifelo est-ce to senga ke koya kominga na penga na komi lisuma na mi jem ke komi bembe babeta fimbo awo koyebo ya terezana tereyo oko nunao eko yebana. Mais pour ça, John, comment peut savoir une personne est couragée par rapport à votre point de vue personnel? Une personne est couragée. Tout le monde a courageux. Courageux, ça bon. Au bout de la courageux, à qui par rapport à ma cambo, c'est ma tongité. À ça focaliser dans ma cambo, c'est la lipa. Un courageux dans la maîtrise. À ça pierre comme que l'on a bouché, tout le monde a dans la maîtrise, on dirait que projet qui est aussi mbalo, lobby. Courageux vivre à bongo. Courageux, ça va comme tout le monde dirait, la qui est maintenant, c'est la l'air que kabonga ke, à kende, biso ba courageux. Atebeti na nomona kana maîtrise panike sakat ozana mbongo le kole katena otalote obenginga na pesimbote okabelinga na zu obeti kara na tikiyo moko bunga te muto bonga te na vi bilanda wetre batika yo wangongo ozasi poste na yo nini match bandito so lenga nini yo bolole wande fainéant et compétent c'est des valeurs na fungola ba schéma yo kanga c'est des valeurs bango wana balingi ba plainte au PC1000 fa panzo abando te que le secret quartier na batunyo sokutu poto atonga ouais c'est pour PCT comme tebose que no tongo pembeni ye yo mona vie garder bande vivara na lixir on dirait so bonga je te dis devant Dieu wana ndeni osala ngondi lixir les années ça ka propre ne blambo mukyo sana ngo OK côté ka dignité te olia te secret ko mutatonda kisoso pire ya kati kotele do se batu misisu melangenge okutana mutalolando ko dameta tachembimi baka na sina to na tonda ki musanza la makasi te ko samba pana mukolo moko te ka dignité tika la fauteuil libéra ba panza ko sango partout on a lo ba soza na matin profond batela challenge nzala 2 jours ko bomote on eza checking ngakolo muki a coach na sei c'est la formation ndenga tindeli yo
Donc on dit qu'on tu n'as guère les répète. Il faut n'y avoir un entraînement. Yo c'est par Nabi mais si tu as n'y avoir un entraînement, on va on peut même le même quoi. Donc on a coup faire peut-être. Yo ko sakana challenge yo. Yo quand tu vas la quartier dada ndeko si son 90 minutes à terrain, on bimala wa mbongo ka. On m'a comme ta dîner ba le boko ka le benda, o ko yeba yo. Biaya. Waouh, c'est trop fort, comprenez. C'est un motivateur. Ngala bara, ngapona ngana bara. Wa mutu mo il faut gouvernement na biso ba le gosika ma pesa yo. Et ça la biso vrai. Na bibi na yo kuna kolanda te, wana makama mike. O base contrôle ndé yango. Na fungolo vérité tala. Oyebi mukili. Ko ça complexité. Zala o zangi me batu ba comprendre te. Zala to za côté ni na mileni ni sika nani côté ni garder bande. Zala ka très à l'aise. On dit melanga nzamba kufunga ba porte. Ko bonga se za rapone église ne batu to église ba pambolama. Ko bongeza concentration ino zo mona calcul ndo zo mema yo. Na mona kamia ki sake comme il faut par rapport à kamia sike kufi na nze là. Wa chauffeur nini yo. Qualifié tona. Nde makama mikolo. Parce que John impact des études na vie à mutu na jeunesse impact c'est étude. Impact da kotanga eza nécessaire pour on de base ko bonga na vie. Monde entier sur 100% ko réussir na facilité tanga. Mais biso to bi o mani ba biso. Ya wana biso possibilité ça te quoi na pour na biso ba rescaper. Ngana ya mukilo kwa futi. Lipo bateka ya moto te photo za 6 bateka biso na 200. Pe na kuta na muto zakana mokate nda damanga na bimo bimo. Yo. Boso bo anga pa bangulu. Est-ce que ma pato futi ba damanga na bato. Tuna ba boulanger ba betre chez ma côté kenda. On peut se ba périmètre. Tala. On a biso za tala. Moni mukili. O comprendre lo batala. Il faut tombokela yo révolutionner le yo senga indépendance yo bisa mutu. Tambola na checking faut ça la impact checker comme tazoto nganda ko lete ko kokato bete ko zanga pour longa vie ngase ko lamba tena ko talo ani ande na bebisa marché na ngapa on a profite la récolte mabeti quand on ngikuta tebisi ya profit so ko be ko sambelo kelo la te bongo yo na hôtel anyong da balamba te hôtel amuta o comme ça nga radio mitune bele mbimbe zate o même ça mwana suba kina songa na mikumba ça faut sombite yo moninga na ata bonheur ngo yo sakana omaninga do famille obotu na ba question ndena tamba na sanga matanga bisika nyonso yo sakana tala ngamo na sekina na ya bis tala ngaso ko lambite ko tuna nga 3 questions te po bagare ko bimandre bitumba bakabola biso ndeka ninga bunisa ndeko yo na simba no ko simba yo mais oyaki boyete sakana yo ba question 4 comme commission na samba na commissariat yo lambite ba question kwa inspecteur andi boka na mutu boni bazali obunga tena ninge ko kana ndeni matana waka kuna te bonga na sani wako tomboka o pesi ni na tomboka te yo asim sanga pe mwana mema ina suba abebi sanga na yo kanga kuna yo poya kuna solo wa kama na yaki nao parce que John na ko meloko edaje lo baka soso aliaka oyo kokina mungongo na olobango na ba vidéo na récent oyo les cas wana soso aliaka kokina mungongo na ça veut dire par rapport à vraiment quoi vous t'inquiète eza nango facile eza na minute oza sala likambo ko sepesa yo me ko sepesa batute na ko sepesa batu se makambe ko mebele wana ko batu na fungolo vrai elo ko sebo mabiso na likambo 10 mais on na sala makambo 100 au point échec surtout quand on a difficulté oyo bato moni bayebani baleka na ko bata matosala te tango bayebani to pesi bango misu ba komosa makambo ko ba bonga libera chaque eloko ça toujours na débit dimanga facilité na vie ezate na peso conseil gratuit linga o cholama ozande mayelo tirer na batunde bazo seka seka po peso concentration soki simbi okoma pe exemplaire eloko na batu bayebite timing bana basebele alinga ki libala kutu balika na mbongo ndenga leka na passe ebite moi tu sais la $10 ko yambo ebele na baro ndri bale sali 6 ans mais ça quand mbongo bani ka micro na pia kumona ka tel côté na biso ba soda ba zebele bazo kanga pona couvre-feu lo ba no ki ozonga pona ko appeler tout passe omoni marché na zebisa yo o senti que ayo ko sabo est-ce que na fiancé ma comme tout moi ça so salo yeba te comment même moi si na bar tant so masanga so betre maselo tito tant ba re umeli masanga comme na se o so mbatongo mandika o bongo pa ma fifi wana ka umona ke laxi ke mécontentement mais so bika barman yaka na de abandi ko so yamba yo umoni ma filo abaki je di photo ke ndotala moi si abwele cheba ki no o asa muyibi na lo ba pete bo continue ba faux pour bo so ki ba tressa ko yeba me bolingo kanga bino misiri ko ba posa ya ona ba ke mabala eza ba posa nzoto bana mingi bayeka na ba posa nzoto obunga bana ba posa nzoto te ba sanga makazo ndire banganga wana mwana boti na ko sote
comment nga na chozemi na yo obisinga na ana retard orena sepa na siliki ila sike na lingi mwana te mwana limufa baluka détournement contre ba parole balinga ngate na force bokomona makamuna ye yo so sumba longo lingi mwana nyame sali 3 jours banzinzi batele makana ko l'aéroport cela nyezo sila te sakana yo so mona sisi damaso bakoseli mukolo kenda aliango yo so mona mokolo mona so tala mwana poso meme na ndako eglise babikola ye na yo biso mona olati elamba so tala mwana ondira ba forme nganga mwana sa kwa nganga ke mwana nga koyeba yo so mona so simba couper kwa jido yo so pesa mwana biscuit so boya so mona manyoko nda so yamba abike litondi ye yo kutana badon oyo complication machine abana pour difficulté renforcée. Et quand on dit aujourd'hui qu'au Congo nos enfants beaucoup on a vie bien vu des possibilités. Difficulté ya bana mingi bakoli miliki. Biso na mikoto sana manka bongo bana. Pour na miki le moni petro ha. Moi na miki libena. Na poto bana basaka na ba bolo ko bat. Na lo ba critique na lo ba no conjoncture. Biloko tu na lo ba so kwela mingi gouvernement. Gouvernement c'est compétence. Quand on peut ça bato ba vivre mise en garde. Kokota na ba rere to so lokumu ka boti mo sana makoki ko bomba mwana na yote. Okita matama lokwa kamie tout tene sango kumu babo msana déborser là. Tala ba fille mingi ba 20 ans 21 ba ke mabal. Tana kati mabal ba comme le comportement lokwa ba mama. Bilonge koli enfant likola nzala na kolala ma. Kindumbe be na butu. Ba mona mbula matanga te baksa mwana. O bozana makere baby likola nzala mwana zo tema kwa déformement. Ozo mwana ngote. Mwana mbimba bando bote nimba katafa nimba po pesa kisha pongi. O mwana. Ozo mwana ko boti bomb. Moi fandima normalement moi fandima. Mwana fandimba. Mwana fala bano mama na ngina yaya. Mwana fotambo kuche na zola nimbi saba yebisa ye. Mwana solo ye yeyo. Mama kokotala lali kakao na sama seki. Oya ya lala wapi? Tiner. Misuka pali pa kwa puku. Babeta pa eta nanyo. Yo. Naze bombo katala. Ndeko nanga, oti nanga makesana le komi ngambo tala. Mboko toke na mbo. Mwana ine atuna mumba. Esa nani yo? Tamona kisasa. Batam sabe na prince kota banzela kacho mona Congo place fandi. Okoyeba. Ngamona kwa Congo komi koko esili minwa. Oui, Congo ndia komi koko. Oh. Boche la fédérer sport qui a même la Coupe du monde Congo. Vétéran. Kwa simba yokanga. Après ba boule changer. Omoni Congo. Soko tomboka liyote Italie. Okanga bandoki partout. Na fungulo. Tango ba tomboka lingi za analyse la analyse sur quoi en fait? Moninga na ko bamba nani faute nanga. Moteni rotianga ke bafutanga. D'abord nga konfuté bafutanga bandaltile na kufa te poani. Komanga na sana ngambo ya Satan na saka masumo Satan monaka. Mais Satan ko bomanga te menana côté na ye. Ça il fait Satan na za yeta. Baté kabino bien. Soko révolutionner yo moko te batino yelela. Okobimisela oyo te bako pesa raison. Na koza nanga patron te. Mais fona tombokelanga po bato nzamba ko tana côté na ba sentir que te ayaka. Ta mort tout et sa concentration et difficulté. Au moment où on kemba na idée mutu te. Par contre ça robengo pire na lera masanga na ya fufu. Tata ngo saka pia malade kinga na visite ka mutu te. Tous les pires so bazimbongo ba comme pesa mbota musiko ndire ba le kabolibi bino. Mais tant ba saka pia ba ka pembeno ndire ba lingiomi mingi. Et puis robunga tata beti kopi ba yebite ba pousse na ndire ba yoki solo. Osaka boboto na lero yo zoba. Afungolo ba schéma. Revendiquer droit boboto na ngepile ya nzambe te. Bo pimelanga na ko pimela bino te mena komi ekenge. Très profond. Makam na loba. Na théorie il faut comprendre. Tala ndimanga. Na afungolo ba piste clé. La vie. Soko salaire. Bato ka bazo sunga wana, o sunga wana. Ka bato bakosa obetele maboko, bato bako panda sango na oba bango. Wa ebinga te ko lobela ngani. Na oba no makama miki. Umai na vie. Éviter ba kumisa mingi sa motif. Donc il n'allait pas marabout. Wana flatterie, trahison totale. Et là si ba otela ba possibilité be koya noki. Na vie. Salaka likambu moko bato bazaka kidiba. Na misu bimaka lokola ba yebi yote. Bacho la ramena kati bomba makamu ngolo simba. Ba ko témoigner ko mona musika sa ba solisa yo. Omoni wana ndenga zo nzamba sala na vie. Mabe na yo nanga pia keza. Ozo expliquer ba tundenga ko vivre mobonga te. Ma solo to na lokali kama lokuta fa ba cholomi mingi. Ba ke pembeni tala bolole na bisa yo. Ya moninga silence. Na bombanga na tambola kalo kwa zoba.
moko mona boko kamwa na vie keba na mwasi polo atasa kitoko coach soka boy changer tokomi na lero kitoko te ndoko bombo na ndako bomba ba défaut na nga polo kumu na ngetika la partout ata na zanga me ba pesa nga valeur kama mikolo. Mais c'est pas facile à Mokila lelo d'avoir une femme comme ça. Lui aliaka mutu soko coach bien ba ko sakane na zo ba kanto simba kisi amoni jigi na pesa sekaka akosa su mutu te yeba makamna lo so comprendre makamna lo boko zonga na te yo nini pas comprendre ma beno zikino tala batu na 11h na lamba su na 11h OK bi maman na bitinda kendara ba 17h20 afraga kuti mwande ba kulu mama ba benga na yo exact po kanda seli bandima mota mutu na mutu oroba pesa mbota bien ko kota ko bebisa konta fufu mwande ba ndimoka ngato ndimi na sina kuti fufu na kendewa na ko pikolo maloba na ko tunu ndira na buka yo boni ma HNFF bongo ma koko abota ki deja tioko fanzana na yeli fufu yo la vida ça comprendre ngana ko piko ko bire na masolo ko loba nga na ko mona locataire na tombe na kati mwana oti po me fufu pesa ka kizungu na sola mikila oya koli jemba yo mo yo mwana fase na mona ko mwana ba kokana yo na rate yo Pasteur John et le mo balba pe mingi na de so comme la pe yo babara basala ko ça so mo paye ko tala mutu so mo paye ay ndaka batu so ba pese ba servir d'amance abetango 40 nire ezara ka pe na sala ngotro mais na oda metro ezara par rapport à quoi si ça 9 football ça ba si ça 9 football ko le ka kolonda ko betanga maboko ndire lore fani ba check 4 pa yo ka tamba na comme na buda siko mama mon père si c'est bon ba accélérer 3 so ba accélérer to ko tala bango te ba biso lokoso ko sa ko tuna mwana ti étudier ou ne cho yo kité formation ko européen yo tango tala ngo ba che ko sa ko kamwe Maxime Mususu yo ka Mususu lia kaka poko lobby po ba ke sude o se ko ndeni matanga yako ko ba usana sasa yo yaza kuna formation so ebi shema o te ko za manga yeba ko tonga yo ba melo mbondo yeba ko tonga yo me ba melo mbondo yo yeba tonga yo otongi yo ba melo mbondo ngana ko tisa fufu na yo mokota linga ke na laki nanga muke fani menga na sisi na yebi so information so linga novelas na yaka tanga nakata likwiti na bandani nga mingi ruby matana bando kat ruby penda turo ba ko boma abebsema moyenta otiki fufu eri osolo banga na so attaquer ero ndio pema na koti bongo na assassin na kota ki mama wana nazo kende okama ka po excès de masolo quand tu te lèves sur mbala ngam na vie tant nazo ke mwana batalia ka mingi te kuta conseiller na masolo kito ye ba vie yo bolole ta ko tamba li sume ka nginga ko kufa yo bolole yo bi technique en vivre te na pesa ba piste aux ala muto non et puis tous les schémas nga votre inspiration et ça par rapport à quoi vous lisez beaucoup ça pesa ba schéma et ça na bête makambalola kaya awa autant na trop c'est quand de lobby OK Dieu est bon. Il fait grâce à qui il fait. Ouais, wow. Et c'est encore mutoye baka. Là c'est vrai. Basi nanga linga yo ko ina yo te pe ko o nyo se kutu. Et puis tous les conditions kutu yo. Ko bimsamo mabete po ba choli yo. Sale lango komisa oka na place ko pesa sengo suka. Ngase mona na se pesa na. Yinanga sepe nanga te me o ko pesa nga valeur la linga. Ce qui moi sina mwana ba linga, chebiso ba inga ya atana sa bolole un pisi na yebite ya binoni. Et garde botika na ngome pe nga ba pesa nga valeur ya ye. Où est le man? Tant que d'accord, tu n'as pas pu se garder. Je m'en ai dit que ma camba big, il faut pas tout n'avoir pas caillé. Yo. Ah, ça quoi ta yo? Ça qui robime, puis tu as ma pécato, ça bon, on n'a pas quoi? La biso, challenger. Ngato, ça m'a dit que tu n'as pas 100 fois. C'est bénéfice c'est ça. Donc, bah, ça est. Ah, moi, ok. Donc, pour faire ça, bon, maintenant, ça cause quoi? Ya. Pardon, na l'autre que na bouti, banga ba bete menga na côté lio. Pour pousser bongo. Yo biche mate. Ça kana pas ça piste. Et puis yeba ngo soke musala ko sala moni patron landi boy ko sala te ba foot te. OK. Patron landa muyibi te. So moni patron landi muyibi kata musala tika. Patron ba kangela gende muyibi. Patron ba mikandala nda muyibi. Compagnie wana longba. Oh, ouais. Je pense ba piste sérieux. Donc gana ko pese ba piste ko yeba ndenge vieza. Et bembo ba kundite ato tuni to munga kali ndala ba telemisa ngo mingi. Nakosi c'est que bembe sana morgue to bazole la mais bembo basi ba kundi obunga teli ndala tela lima ba tombola affection bando kita po basi ba kundi schéma ya vie ça na tester ya vie okoyeba mukili pas je kende
ndako balambi to kobunga te tala place balamba so eza propre kengela pe deuxième cas talent nzeta fufu o ba sokole zo kauka sikobunga te balamba ke ndise zo tika na mai akosi te o balamba to mone kauka bandaka kala et puis tala bana mike somme ko sokota le pango mwana zo yamba mo pa yambo o mona pesa bota mate alinga trésor yo mo sengi ye o yebi schéma te bakanto ba boko ya chike nako chike oh nan kasi mwana suka ayebi ngate mazo senga seke balambi te bima no ko senga ta mai te kende tester les adanja ona zala ngo ko ti kala yebi schéma te tala yebi tena lo banini na funira ba document vi otamra wa potamra nande ngana mwana mtala obi na viso obi te okondo tambola ko lela nzela nzonde mikumba o mboko eza technique so obi ko saka mamusala moko zo ma mbongo na ba famille ba tebele ba bonga te ko luka ndaku na cité te o kozana ba visiteur chaque jour nduku otika la polele netinga so obi na zo ma 100 francs futela na opona ka dumi wangi kwa kuna nsele ko ta pembe na sel po ko ya ko tala nga déjà mbongo futa tike ko lambisa pe kolo soto otondi soko yese ke za flexion be sanga matanga to ya fête soko na mwende na musika o eza sanga matanga na bonga mapona ko lela kala te poko ya ko tala nga pona fufu de mbongo tike na leje sombi se fufu pona ba commune yeso fana yolo limete lemba ngaba matete moko ba visiteur panga tana ke ko pesimite suka ndeko na nga saka tika na ko na ko fufu ba ne ko lala ndenge ni ba visiteur na biso schéma yo so yo kinga na pesa ba pisa ko vivre omoni na pesa likamoko kota suka ya omoni nzambe alingi biso tu mabe na biso tozoko kokozwa kimia te poto yoka kakoseka batunde bacholaka biso pesa ka bango matoni excès de yoka batunde ba ochola yo okocha vino mango komiko posa lelo komiko ba kobanga or ngaite nga simba te na kotaka na mutu est-ce que na senga na ya te bachanga kocha ebeba ebonga yangani na kokisa wonga na zosa simbi te mafu nga on a besoin vérité te longola ngani est-ce que batutu babonga te bakenda lifelo po babonga te na vie est-ce que batu babonga te bazana basina bana babota te batu babota basomba banda kuté bakolisa bana te yeba makamna oloba. Yeah, merci beaucoup Pasteur Jean. Je pense que c'est un grand réel plaisir pour moi. On n'a jamais Congo sans pour autant qu'est-ce que les gens peuvent retenir dans cette émission Nabiso? Ce que ça que Nzambali ya mututu. Ko kabela yo moko pa mututu abetre ba prophétie oyo yebité. Kabela yo Nzambe première prophétie yo moko bimisela oyo ezana yo esalela yo. So yo kinga. Deuxième cas ko contrat na promesse na prophétie te. Na osongela. Kebana ba yabo na ba ko rat ku pese na mona mutu apesa muninga confiance espoir. Era ngasa likama za na poto kuna sala accident ku akufi. Yonda ko maloba fina ngai baby po mutakufi na ga promesse memo poto. Tanu ngozo traire Nzambe de fa batu ka sala o mabe fo enseignement. Na otiko loba loko jamais. Na kotambaka na komba mutu te teke na komi na age atana tamboli partout na kobunga te. Chaque simité ngamo ko seke na sala linga mabe. Na ba no vérité. Bomba yo salela yo zala na yo. Ya ngonde base suka. Merci beaucoup Pasteur John, merci pour la disposition. Moi va dédicacer Zalia. Va dédicacer ça na lela ba tutu ba tondi ba tala ka tela pete. Chaîne biso Afrique Lengue TV, Afrique Lengue TV. Aidor TV bo s'abonner massivement. Merci. Yemo ya utaki na Jubek ba Jobour kuna azaba koto awa base. Et puis toi ya tese famille bo tungsekelo ko la bongi te. Oya pesa te botika mutu. Tout le monde m'a comme partout. Yo so mona nzinzali etagete ya muninga nzinzi mamaleki bachele me afufa tonda pa nzinzi mususu. Koni boyeko. Mutuna ba fo yeba. Vie courage. Allez la bino tout fort. Eric Manzak yangande. Marco Loco mobile ya blessing na Irlande. Papa nange Manuel Miyuna na Ohio. Wumela na États-Unis mikolo za na Congo ba bon séjour na Brazza. Zamba Pambola. Na pesi mbote na yemoko lisusu maman Stéphanie. Sans oublier Cookie Stone, le grand champion en Autriche base. Na pesi mbote na yemoko Serge Leboa oya Toulouse. Pambote belé numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Na pesi mbote na cameraman na Sima. Yemoko Richard Tessa. Le grand réalisateur Richard base côté oumé na Milili Batikayo na staff tout atelier peut na 15e mériawa. Base na Sanzete Bobozo 129. Vraiment on est ensemble. Allez là bino tout fort. Petit nanga na Singalula, Oumela.
Merci beaucoup, Pasteur John. Vraiment, c'était un grand réel plaisir pour moi de lui avoir notre émission. Merci comme ça à Richard Atessa derrière la caméra. Merci à tout le beaucoup les Brésiliens. Vraiment, nous sommes encore une fois à Kinshasa. Déjà le 14, le 11. Nous avons un Johannesburg, héritier Watanabe pour un concert le 11. Nakatia Hilton Hotel, nous allons et puis le 14. Nous avons un Igebi na filé, nous avons un sous Nakatia Johannesburg et puis le 15 Nakatia Cape Town, Nakatia le boss colonel Edi Mwamba. Merci à vous. Merci à toi les Brésiliens. Boss Poisson Kassereka à travers du désert. Eric Tela, le patron, pourquoi pas aussi. Berli Vengamante, les réalisateurs les plus frais. Moi je vous dis baba, laisse-moi vous retrouver tous au prochain numéro d'ici là. Portez-vous bien, allez, à toutes. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.